bika twakubike no moko twavana sedieto kiambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Sedito tata fumambanza betobana bakutokulombela bakafulu watu sikidikisa tusamba ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yo mtuwadi ongitata mwanda wavelela bika wakwa masikilanga mnaito tuka kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Onkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santu lelo ezali mikola mibale oyo toza na fete ya biso bana koriki oyo ezali organisé epai na ye moko tata mulimo santu papa Simon Kimbangu Kiangati bandalobi toyokaki matei ebele oyo euti na banzembo pe na mabondeli toyokaki pe oyo utaki na mukanda na tata nzambe
pe oyo biso bana moko bakoreki tosengi pe oyo tata Molimo Santu apesaki biso na mokolo na lobi pe lelo na carnaval tolobi pe mingi tosengi mingi tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani apesi biso pe oyo ya apesi biso oyo pe ya sengi na biso ba témoin ya makambo mingi batata ndenge batikalaki koloba pe kolakisa tolobaki kasi likambo moko kaka na biso ba jeune ezala koreki to ijiki o biso nyonso to bengami ba jeune na lingomba ya tata Molimo Santu. Satan akokotaka mingi na biso ba jeune soki likambo kitoko ya Nzambe ezali esika Satan soki alinga déranger akokotelaka mingi na biso ba jeune yango pe soki totali malamu makambo nyonso ya mabe na kati na lingomba ebandaka na kaka na biso ba jeune yango papa Mfumwalongo papa Dengenda Kontima bandaki kozwela biso exemple mingi na biso ba jeune yango inspiration eyaka na 1972 ke a encadré biso ba jeune tokota na ba mouvement ya mabete bango bazwelaki biso ba exemple mingi kokangama ya papa Simon Kimbangu ao na nkamba bamindele bango makanisi ezalaki ete papa Kisolokele lokola azalaki na ce temps aza nanu jeune tokende kotia ye mosika azala isolé ya baparent na ye comme ça tomemi ye na mouvement ba jeune akobosana makambo nyonso tata na ye asalaki comme ça Kimbangu serait effacé avec son église makanisi na bango papa Kolo alakisaki biso bana ndenge ye afandelaki na boma na bu jeunesse na ye à l'âge de 7 ans kasi ye abosanaki teke tata na ye papa Kisolokele banda na le 6 avril 1921 bango papa Kisolokele papa de Alungana papa Dengenda Kontima ete tata na bango azali kaka tata moboti te kasende azali Nzambe pe basimbaki likambo wana yango toyokaka na histoire ya papa Dengenda eke papa Simon Kimbangu apekisaka bango tango bokozala na jeunesse Brazzaville na Kinshasa bokende kofanda kuna te seke bamboka wana nyonso mibale etonda na makambo mabe ya la jeunesse na ba jeune bapapa basimbaka likambo wana biso nyonso mpe toyebi histoire wana kasi na 1948 na musala esengeli papa Dengenda kofanda na Kinshasa atunaki avia papa Simon Kimbangu papa bino bolobaki ete bamboka mibale Brazzaville na Kinshasa tokofanda ndenge nini oza kotindanga kuna pamba te ekokanaki na bamboka mibale Sodome na Gomorre histoire ya Sodome na Gomorre soki bamboka nyonso mibale wana etumbamaka mbala moko mpona nini mabe elekaka na la jeunesse makambo nyonso ya mosoto tata Nzambe akapekisaka yango ba jeune bazalaki na yango
turbulence yango ezokomonana na période oyo na biso ba jeune tokeba na esika wana pe na tango ya Noé tango tata Nzambe alobaki ke Noé asala arche esalamaka kasi oyo batiolaka Noé bazalaki nde ba jeune pamba te ba jeune balingaki te basala encadré bapesa bango batei bango baza koloba bango baza ba vieux esi ba traversa vie tango na bango vie ezalaki na ndenge na bango biso pe tikete tosala totambola ndenge esengeli yango pasi eyaka na tango ya Noé yango bapapa bamonaki ete biso ba jeune oyo tolandi likambo tata Simon Kimbangu alamu ete tokweya na bambeba wana te nyonso oyo esalamaka na tango ya kala na 72 tango papa Mfuma Longo bango nyonso misato bazwi likanisi ya koregroupe ba jeune na retraite baejire esalamaka na papa Diangenda aza koempêche bino ba jeune na makambo ebele. Est-ce que bango na jeunesse na bango basalaki makambo te benzoka nde bayibi te ke bango balandaki tata Simon Kimbangu matei tata Simon Kimbangu base comportaki na ndenge papa ateyaki bango yango esalamaki ete na 1933 papa kisoyokele tango bayebisi ye ke osali mosala ya kitoko nini olingi comme cadeau nalingi namona mama na ngai pona nini mama mwilu abokolaki bango na bosusuli nyonso yango pe bapapa tango balobi ete tosala retraite ba jeune bazala encadré pe yango balobaki na baboti biso toza kote ya bino pe na baboti na bandaku bosala pe encadrement na bana éducation oyo bazozwa na retraite po ete babungisa yango te yango pe répétition oyo ezali koya tala banzembo nyonso oyo encadrement avant papa Diangenda atika biso to bango nyonso misato batika biso ba inspiration eyekaka na biso bakoreki banzembo nyonso ya encadrement papa batika kaka na koreki kolobete tozali ba jeune mais nyonso wana pona nini po ete ko effacer lingomba tata Simon Kimbangu eyoka na lisusu te tata Nzambe tango akoyoka kanda po ete suka ya mokili emonana te biso nyonso tokoka kobunga kasi papa Diangenda yango alobaki na suka ete na tango wana triage ekozala oponami ekozala yango nzembo kaka dirigeant aza koyembaka po tokowelela ngonga alobi ete pasi oyo ezali koya ezali tozwa yango te ezwa biso te bisengo pe oyo ezali koya tozanga yango te nzembo elobi ndengwana ebimi na bamvoala misato ndenge baza kotambusa mokili oyo esika wana ngai na yo tososola tango esi ekei tozobima libanda ndenge tozwili programme kaka faki na basurveillant tokoleka ti basurveillant soki bazongisi drapeau faki to continue kaka biso to s'organiser bana koreki directement na remise ya cadeau 3000 francs wana tokotala yango après remise de cadeau pe tokokota pe na tsinsani ndenge mokonzi na biso alobi te lobi mosala esalamaki mpenza te
malamu lelo musala emonana na ya remise de cadeau na ya ntintsani na biso esalama pwete lobi tokoka clôturer na makambo nyonso parce que yinga mweto continue musala ekozala te pe tozwaka mikolo ebele ndenge toluwaka mituka lobi pe makambo na biso nyonso ezala ya lombangu biso bato ya babreve ya bandombe towumisa teke makambo esili bazelaka biso nanu toevite batemps mort po ete makambo na biso nyonso ekoka kokokana tozala bana ya botosi ndenge batata batikaki biso na kati na bolingo mibeko pe misala okomba tata mwana pe tata molimo santo amen. Rika twakubike no moko tatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela